Bolanda emission na bino tango ya bosolo. Esika wapi ukuibo bosolo. Bona bosolo ne boko sosola o. Kongo ya Kimbangu, Kongo ya Kipamvita, Kongo ya Vita Kangao, Kongo ya Lumumba, Wabele ya Balungu. Émission ya Yonanga, émission ya Biso Banso, émission ya Yonaye, émission ya Bayilo. Mbote bandeko balandi kati na émission tango ya bosolo ezali ngai ndeko na bino Kabaki na eli bino sujet ya sika. Sujet na biso ya lelo tokolobela sur la jeunesse. La jeunesse na lokota ya bapaya et tokolobela bilenge. Bilenge ya lelo bazali l'espoir pona lobi to bazali bombe ya retardement. Na yango tobengisi ndeko na biso mbali boso to ya mena émission tokotika ye à se présenter. Et bon tu koyeba kokota na kati ya manaka na biso mbote ndeko mbote mingi ndeko Kabaki esemo mingi epai na biso na koyamba biso na plateau na bino pe mbote mingi na bandeko oyo bazali kolanda émission oyo na kati ya bitando beke bobango matondo tozongisi bino maluba matondo ndeko kasimba liboso ko ya na émission na biso toyambi yo malamu et na baye bazota la biso baye biote so ko talisa bango kombo na yo e bongo tu ba ko kati na to ba ko kuba na kati ya manaka na biso kombo na ngai ezali Tata Lumbala Bokaka. OK matondo bande ko balandi mupaya na biso kombo na ye Mbuta Lumbala aye elongo na ye ndeto ko ba ko solo la sujet na biso ya lelo sur bilenge ya lelo bazali espoir ya lobi to bilenge ya lelo bazali bombe ya retardement lolenge nini bilenge bakoki kozala ezaleli nini elenge akoki kozala nango po lobi azala utile na société po lobi azala bombe ya retardement te kasi ndeko na biso Mbuta na biso Lumbala lokola yepe azali elenge lokola bilenge o toza kolobela awa akotalisa biso lolenge nini bilenge bakoki kozala Mbuta Lumbala tokopesa bino maloba botalisa biso par rapport ya sujet na biso oyo bobeka ko développer yango botalisa biso ndenge nini bozomona jeunesse ndenge nini bilenge bakoki kozala matondo mingi pe bongo tokolobake ya pona tolobela bilenge senge na tuto yebake biso bato tozali na biteni misato ezali kokabola bomo na biso na kobotama na biso pe kino kokende kokufa na biso tozali bongo na kibolenge na kimukolo pe bongo tokomi na kibompaka kibolenge ezali ko banda bongo de 14 ans à 24 ans kimukolo ezali ko banda bongo de 25 ans à 45 ans bongo kibompaka ezoya bongo de 46 ans à tikino mutakokende okoma mukolo kasi kibolenge ezali âge moko très important pour la bongo ya moto mwana tama botami yambo akoka bongo ko exercer ba charge ya minene na kati ya mabelo ya botami esengeli na bongo ba mikolo to bato bazali ko kamba ba koka bongo ko initier ba koka bongo ko pesa ye éducation ba koka bongo ko kotisa ye enseignement oyo koki ko permettre eta mako koma mukolo akoka bongo ko salela to ba koka bongo ko défendre mabelo ya botami kasi pona biso bayindo ezali le contraire ya oyo tozali ko vivre c'est-à-dire biso to botami en Afrique
na kati Afrique, donc tozali ba noir to botami na kati Afrique, mais tozali kotanga na système éducatif o ezali ya biso te, ezali ya bapaya. Dede tozali na kati ya spiritualité o ezali ya biso te, ezali pe bongo lisusu ya bapaya. Pe lisusu tozali na maye nyonso ezali nzinga na biso o ezali ko pourrir jeunesse na biso. Tokopesa ndakisa par exemple na eteni ya Congo Kinshasa, tokomona tozali na deux grandes entreprises oyo ba implantant na kati ya mboka na biso oyo ezali ko récupérer mai ya fleuve gratuitement, ba kotisi yango ba produits chimiques oyo ezali ya malamu te, oyo ezali ko détruire ba vie ya bilenge ya lelo, c'est-à-dire que bilenge ya lelo to kotisa mingi na masanga, tozali na spiritualité oyo ezali ya biso te, tozali na système éducatif oyo ezali ko correspondre na esika oyo biso tovandi te. C'est-à-dire que tokomona mwana botami na Afrique, au lieu de maîtriser l'histoire ya mboka na ye oyo ya botami, mais azo maîtriser mingi histoire peut-être ya États-Unis, histoire ya Europe, azo ko préférer aloba ba langue ya bapaya oyo ezo faire passer comme étant intellectuel, soit disant ndenge bango ba mona lango na place aluka aloba mona mboka na ye, et de trois pardon, azo sambela banzambe oyo ezali banzambe na bango te. Parce que toye barango malamu ke ba binzambi tozana na kata Afrique ezali ba binzambi oyo yaki na Afrique koya ezali banzambe oyo bakoko na biso basangana kite ezali ba mangomba oyo bakoko na biso bakota kite pona kosambela. OK, donc neteni ya jeunesse oyo tokoka kotalisa bino yango wana, donc esengeli na biso toyeba ke jeunesse oyo tozana na Afrique lelo ezali jeunesse te oyo Afrique azalaki nango bosenga na eleko oyo. OK, Jeunesse africaine po ezala espoir pona Afrique ya lobi, esengeli na biso batangisa biso na babiteyelo ya biso. Ouais, esengeli na biso batangisa biso na balokota oyo ya biso, c'est-à-dire batangisa mwana na Swahili, na Chiluba, na Kikongo, na balokota oyo ezali kolobama na kati ya bamboka na biso. Pe lisusu tokoka bongo kosangana na kati ya bamangomba oyo bakoko na biso basambelaki, tolanda bongo banzela oyo bakoko na biso balandaki na eteni ya spiritualité. Pe lisusu totika bongo maye manso oyo ezali komema biso na kokwei to na kozala bomba retardement pour l'Afrique, c'est-à-dire ba masanga oyo bateli biso oyo ya balolenge na ndenge ebimi na kati ya mboka Congo oyo tozoko mona ngo ato moment, et dede ba masanga oyo ekomi papa mukolo omona des fois azoleka na TV pour saler la palette mulangi moko masanga publicité nyonso tone ezali pour na inciter jeunesse bako babongo komela masanga wana, kasi jeunesse wana bango nde bazali ba garant ya Afrique ya lobby. C'est là tout bossa na noté. OK, Afrique ya lobby ezali pona bango. Lelo papa na biso bazali ko kamba. Lelo bango bazali ko tambusa. Mais lobby ezali jeunesse pe ko ya ko so relève pona ko tambusa Afrique netenyo bango ba kotika. Kasi po ba ko bango ko koba malamu na Afrique ko ba kotikela bango, esengeli na bango bazala na conscience. Esengeli na bango batanga na bobiso bayeba kisiki l'Afrique. Qui est l'Africain? Où sommes-nous en ce moment? Et pas iwa pini tozali ko kende. Esengeli na Africain ele koyo ayeba maiwana pour bongo akoka bongo komema musika Afrique ya lobi. Yango nde ko permettre ba jeune ya Afrique ba ko bongo ko tsaba idée na bango en place pour ba idée wana nde e ko faire développer Afrique. Pour to développer Afrique te na ba idée eza ya biso te. Jeunesse ya lelo toza plus borné na makambo etali elamba. Toko likia ezali la proverbe mo elobaka elamba epesani jamais nzoto merci. Mais tant ozo garantir avenir ya mwana na yo pe ya koko na yo akobotama lobi kuna ezali déjà richesse mene ozali kotikela bango. Okotikela mwana na o chaussure, okotikela mwana na yo elamba, okotikela mwana na o veste, ezali richesse te. Nde yango bongo na sengi na jeunesse africaine bazali kolanda émission na eleko oyo boyeba bongo kobima na banzela oyo ezali komema biso na milangwa, toyeba bongo kobima na banzela oyo ezali komema biso na babilamba, toyeba bongo kobima na banzela oyo ezali komema biso na kati ya ba distraction oyo ezali kolalisa biso pongi. Sengeli na biso tolamuka totala lobi na biso ekozala nini.
sengeli na biso to lamuka po to décider pour na Afrique na biso ya lobby de bongo ndeko journaliste ndeko kabaki tozongisa bino maloba po na eteni wana matoni. Merci bande ko balandi tozoko bakati na émission boyoki ndenge mbuta na biso auti ko talisa biso atalisi biso jeunesse alobi nini oyo ezali ezoleka na kati ya génération ya jeunesse ya lelo atalisi biso soki to continuer na ba distraction ezanga tina tokozala bombe ya retardement pe atalisi biso ndenge nini tokoki kotambola po tozala utile na société ya lobby. En tout cas, merci ndeko. Mais kasi tokoleka na babituna na maima so uti koloba a biso pe en état jeune tokotuna bino mwa bituna. Mais d'abord avant to kina babituna na kati vraiment ya mozindo ya babituna na biso tokotuna bino pona nini bozuli kanisi ya kolobela ya kubundela bayino pona nini bozuli kanisi wana. Merci mingi na rotuna biso mutuna. Mais mutuna wana tokolikia bino ko ko mituna ngo pe ba noir de so za ko na biso ko mituna mutuna wana, c'est-à-dire que ezali sika mote na mokilo tozali lelo o tokokende tokomona noir azo vivre mieux que les peuple mususu partout tokende, même ata tokena ba pays to benga lelo bale au sommet to kota ki ba noir baza toujours na se ya ba peuple mususu tokomona ba noir bazo vivre toujours sous les ordres ya ba peuple mususu ne bongo le même système wana ezo kita bongo ti epai ya ba konzi ya mboka bazali bokamba mboka na biso ne bongo esengeli na biso ba africain ya eleko oyo toyeba ke tozali na prise ya responsabilité ya makambo esengeli na biso tozwa conscience pour la makambo oyo soki biso tata lumbala tozwi conscience pour la makambo oyo ndenge mo pena bino esengeli na bino bozwa conscience parce que makambo oyo e concerné ka biso te e concerné pe bino e concerné ba yindo nyonso e concerné ba noir bisika nyonso to bozali Afrique ezali kokende presque tokolo balokwana éperdement mais toko utiliser monate Afrique ezokende lokwana disparition jeune Afrique azoko se retrouver te na kati ya identité culturelle otozalelo Africain soit comme esika aza tout de suite vie comme un maigre tokoloba aza tout de suite regardé comme un mendiant. Or que tozali sous na besoin batala biso bongo te na époque tozalelo tozana posa tango to tie makolo bisika nyonso noir akotsa lokolo ba mona égal na mutu nyonso to asa esika wana eno batala biso lokola ba mandia tozala toujours na mentalité ya kotika ba mboko na biso to ya ko mandia na ba pays mususu pona ko luka ya kolia ya kolata pe ya komela yango moni bongo to telemi pona ko sunga bandeko na biso na bazwi conscience te na makambo oyo tozali kokuta na molelo bona ko lakisa bandeko na biso ba problème nini oyo tozana ngo quel danger qui peut nous arriver danger ni ko yela biso ceux qui tozwi conscience te et sengeli na biso tozana conscience ya maiwana sengeli na biso to mettre en avant ba idée na biso moko ba africain pour na développement ya Afrique donc merci bandeko balandi tozoko ba katina ba mituna na biso mais papa lumbala bolibisi yebisa biso différence nini ezali entre bilenge ya lelo na bilenge oyo utaki koleka avec bilenge ya papa na biso to bazaki bilenge na biso lelo ina eloko na biso oyo ko sa différence ni merci mingi différence ezali mais en gros celui to lobito kende na mode général différence ezali penzate c'est-à-dire que toujours continuer biso nyonso ko vivre na même système vous allez biso nyonso ko souffrir na même système sauf que biso ba bilenge o to botami ne leko yo tozali ba bilenge oyo bobibisi tozwi facilité tozwi chance ya koyeba nani oyo azali noir et pas iwapi otouti et pas nini otokomi pe pas nini tozali kokende ezali peut-être eloko oyo ba papa wa boti biso tango bazaki bilenge bazwaki ba chance ya kokuta na mote bango tango ba botamaki bakutaki mbala mona kata bandako na bango mama na yaza muta missioni papa na yenda kisa za muta catholique pe bongo ye mwana baza ko obligé automatiquement to azo obligé automatiquement akende bongo na ba binzambi wana or que ba binzambi wana oyo bango bazali ko kende ezali ba binzambi moko te bandimaki yango na facilité ezali ba binzambi moko o ba bomena yango bato ezali ba masanga moko o ba koko na biso ba kuva mingi bakata ba maboko po ba boya ko yamba
bonzambi wana ne bongo tango ba ye kokota na maye yango papa na biso tango ba ye kobota na babileko na bango ba ye ko sibir donc ba ye kokuta yango pe basali continuité nango mais biso ne leko to botani toza na choix c'est-à-dire nini tozali toyebi déjà qui est l'homme noir où sommes-nous en ce moment pe pa yewa peni tozali kokende ne bongo eloko wana ezali kokesenisa biso na ba papa botaki biso na biso ba bilenge ya eleko oyo biso tozana moi mokie prise de conscience et celui to bini encore plus na distraction to gozala encore plus na vision moko ample pour l'Afrique ya lobby et ko permettre biso to ba kozwa ba décision biso moko même étant ba jeune pour l'Afrique ya lobby to gozala capacité ya kotala makambu na lolenge esengeli kotala yango oleke to tala makambu sous influence ya ba bikolo mususu. Parce que l'Africain, en Afrique, autant pour l'excuse, on peut cet exemple. Au moment qu'il y a des Africains même qui disent que non, Afrique, il faut qu'on ait la zone. Tomboko, tu es cannabis, on va tout bon. Bon, Batouana, tu connais la banque, tu as ignorance, tu es ça, bon, parce qu'il y a yébité Nani Azali, a yébité Sigani Azali, a yébité Nani Azali pour bien la poison en Bokanaï. Parce que Moutouana, ça va conscience. Automatiquement maloba na ye kozala lisusu wana te akochanger mbala moko elobeli na ye akoloba maloba oyo ya africain oyo aza conscience oyo aza l'intérêt ya mboka na ye aza pe l'intérêt ya venir ya bana na ye pe ya bakoko na ye oyo bakoya lobi. Donc différence na biso na bapapa oyo baboti biso lobi c'est ça biso lelo tozali na bamoyen oyo eza kopermettre biso tokoka bongo kosala la différence entre Afrique ya lobi pe Afrique ya lelo tozali na bamoyen oyo eza kopermettre biso ba qu'est-ce qui s'est passé na bambolo elekaki tango ba koko na biso ba yambaki bongo ba paya tupe ba dongolo miso oyo ba yaki bongo na mabele na biso. Très bien. Matondo bande ko balandi tozo ko ba kati na émission na biso tango ya bosolo bo s'abonner na page na biso les jeunes s'interroge en tout cas beaucoup zoa ba émission ya bien beaucoup zoa ba sujet ya bien. Papa Lumbala tozo na bino tozo na kati kaka ya sujet na biso sur la jeunesse. Par rapport à formation au besoin qui n'a pas été par rapport à la formation au besoin qui n'a pas mangomba ebele ba église il y a où eso ça va pas produire ou va se produire les kasi yo zotalisa yo ye otalisi biso ndenge nini jeune to ndenge nini bilenge bakoki kotambola kasi bilenge wana o besoin qui déjà mayebisi au besoin qui enseignement ou ta kala au besoin pratiquer les lois bakoki ko sala kasi ndenge nini au ba longwa na enseignement wana bakota na enseignement oyo ko sala bango utile lobby bako sa ndenge nini. Bon mutuna wana eza malamu mingi to likia eza déjà premièrement faut bazala na prise de conscience bazala na toko des fois le côté ba ya bazala na faculté à jugement bako ko tala makambo en face pour bako bongo ko sala la différence na esika o bazalaka na esika o bongo balingi bakende différence nango déjà ezali nini parce que nyonso yo ba yekoli to pe esika o bongo bazalaki et produit nini ya malonga pour na bango pour ba continuer ko demeurer wana to pe epa yo bongo bazoli na bakende les pour et les désavantages nango ezali nini très bien pour ndabisa to ko pesa bisika o bazali système éducatif au bazui na système religieux au bango bazali to komona na ko pesa exemple en Afrique tous en ba milliers y a ba diplômés y a ba doctorat y a ba ingénieur maintenant nous to komi na capacité à inventer même tonga oyo ba bato bazali ko kamba biso na mboka solo ya koyi maladie mbala moko évacuation médicale aya kozwa ba soin na poto alors que tous en ba ingénieur tous en ba médecin tous en ba docteur ou bazali qualifié bazana ba diplôme en Afrique c'est-à-dire que système d'information bango bazui ezali non approprié dans l'environnement et si bango ba koleli ezali non approprié dans le poso bango bazali biso esengé na biso batangisa biso na en fonction ya environnement na biso to botameli. OK. Esengé na biso batangisa biso na balokota na biso. OK. Esengé na biso tozala traité na médecine ya biso. Parce que yo liara mbika, on peut cet exemple. Au liara safu, au liara bongo mbinzo.
Mundele a la poto, aliaka salade, aliaka fromage, amelaka bon vin. Donc, ce qui biloko yo lié, na biloko ngana lié, épouser ba symptôme mo na nzoto. To li ke ba traitement na mo ezande monté. Yo ba ko traiter en fonction de biloko yo lié. Ngai pe na kozwa traitement en fonction de biloko ngana lié. Donc, biso to koli na environnement mususu, to lié pe biloko mususu. Bindele pe ba koli na environnement mususu, ba lié pe biloko mususu. Donc, ça veut dire que biso esengeli na biso tozala bongo na système ya biso moko bayindo. Donc système même médecine faut ya biso ba noir où ils allaient pour protéger la race noire. Parce que pour te protéger la race, vous allez biso moko ne to se protéger. Et non na médecine ou par exemple des médecine chinoise donc il y a l'hôpital la chinois. Non, médecine chinoise pour protéger ba noir té. Biso ba noir faut se soigner la médecine la biso pour protéger biso. OK. Donc, na été ni wana, et c'est que la biso to yebake, o yezali ya biso, nde ya monde ko protéger biso, ya monde ko sala ke bayindo to wumi na mina plutôt ko bongo za prospère, to ko bongo ko bota, pe ko bota ma to ko bongo za lebele. Kasi ba système oza ya pa ya moka ndezali ko muya, bomo ya moyindo. Matondo bandeko balandi, tozo kuba kati na émission na biso tango ya bosolo. Papa Lumbala, tozo la bino vraiment awa lelo na kati ya plateau. Mais jeunesse ya lelo biso ba jeune lelo et belé bazali bami pesi na molangwa ebele bami pesi na molato ebele bami pesi na complexe ya kolula modèle ya batu mususu ba négliger oyo ya bango moko. Mais tout pesa ba on peut faute à 100% te ndeko Lumbala ceux qui baza kolanda bazo kinde côté kuna parce que nangambu na biso toza na ba modalité au biso tokoki kolanda toza kaka na kati ya jeunesse ndakisa moni ndeti ba awa wasoki mutu akomi na suka ya kelasi na ye akenda kotanga ba livre ya bato balekaki avant po epesa ye mayele kasi biso ba bilenge ya lelo biso bilenge bayindo soki tolobi tozonga na eteni na biso bato baprécédaki biso batikeli biso eloko te oyo ekopesa biso boyebi yango moni toza tose lancer na makambo oyo etali biso te. Merci mingi na mutuna na bino ezali malamu mingi mais sengeli na biso toyebaki ntango moto alingi te o avancer akotikelo même pas moyen okoka bongo kozwa information sur yo. C'est-à-dire que biso ba noir lelo poto ko kozala bongo peuple otoza moi muki indépendant to pe libre ezali na batu oyo bakaba milimo na bango po biso to ko bongo kozala libre to ko bongo mata bis mona mundele to ko bongo mata métro mona mundele to ko bongo lia restaurant mona mundele mais na kati ya batu wana mundele bombela biso ba information sur batu wana bato bazali ba jeune bazala ki ba jeune lokwa ba ya kimpa vita lokola ba André Machua tozali na baye oyo babundaki mpona banoir po tokoka kozala bongo oyo biso tozali lelo oyo tokoki kobenga bamodele ndenge bino bobengi bamodele kasi moyini ya moyindo akoki kolinga jamais ata modèle ya moyindo liboso ya moyindo po ekotinda moyindo akoka bongo ko se révolter akoka bongo koluka ko défendre to koluka bintérêt ya race na ye nde bongo même ba histoire lokola ya bafumu kimbangu lokola ya ba musée Kabila lokola ya bato nyonso ba Kabila bongo ina bango pona lobiko ya ba loposo moyindo ezali ba histoire moko ezozala toujours camouflé ezaba ba histoire moko ezozala na accès ya bayindo te po ekopousser moyindo aluka bongo se révolter ba modèle na biso ba bombela biso bango kasi bango ba modèle bazola kisa biso ezali bongo ba Jeanne d'Arc ba Charles de Gaulle ezali bongo ba nyonso ezali bongo mais ezali bayindo te or que tozana ba modèle na biso oyo esengeli na biso tolanda. Merci Mutalumbala na ba bibia no boso pesa biso en tout cas ça vraiment malamu mingi kasi Mutalumbala tokomoke na suka ya manaka na biso eloko nini okoki koloba na ba jeune eloko nini esengeli na ba jeune basala po lobby bazala ba espoir to konte na bango pe eloko nini oyo okoki kopekisa ba jeune basala te pour lobby bazala bombe ya retardement. Merci mingi na mutuna na bino na repesa déjà
conseil na ba jeune o bazali na Afrique o ba kozwa chance ya kolanda vidéo yo esengeli na bino boyeba ke le bonheur se trouve esika oyo bino moko bozali. Très bien. Bonheur ezali kaka te kokende koluka yango libanda parce que oyebi te esika nini oyo ozali, oyebi te mabele nini ozali konyata, oyebi te mopepe nini ozali koentoure yo, oyebi te environnement nini ozali nango, richesse wana oyebi yango te parce que babombela bino yango. Mais nga na kozwa opportunité ya kopermettre bino boyeba ke mabele oyo biso tozali konyata na Afrique, mabele oyo tobotami nango ezali mabele moko ezali plein de richesses autant sur otambola mokili mobimba bomona mabele eza te ke obwaki mai ya tomate eboti lobi tomate, obwaki mai ya pilipili ebwaki pilipili. C'est-à-dire que esengeli na bino boyeba bongo ko cultiver déjà mabele oyo tozali na yango po yango nde richesse na biso, yango nde ezali kopesa biso bilei, yango nde ko permettre ba mama na biso to bandeko na biso ya basi bakoka bongo tika bamboka na biso po akende koluka bilei libanda pamba te nyonso bino bokolona na kati ya Afrique, yango nde konourrir biso. Bovanda na Afrique bokoka bongo développer ba makanisi na bino pe mayele na bino na Afrique pe bongo bandeko bazali libanda ya Afrique. Conseil nga na kopesa epai na bino bamboko biso tozali kotambola nzinga nzinga France, États-Unis, Londres, Canada ezali bamboka oyo toyaki koya oko sala 100 ans bakotala yo kaka lokola étranger ndenge kaka proverbe mo lobake nzete eko sala 100 ans na mai ekokoma jamais ngandu ekotikala kaka nzete. Donc toko sala 1000 ans na kati ya bamboka tozali tokotikala kaka bapaya. Donc na mukie esengi oyo tozali na biso kozwa esengeli na biso toyeba bongo kobomba yango na bamboka na biso, esengeli na biso toyeba bongo ko investir nango na bamboka na biso, esengeli na biso toyeba bongo ko développer yango na bamboka na biso po mboka na biso mutu mususu te ako développer yango soki biso moko te. Wana je pense que na bino bato bozali kolanda na ngambo bozali koloba on est d'accord que mutu mususu ako développer mboka na biso te soki biso moko to développer yango te. Kasi soki biso nyonso to sundoli bamboka na biso toke ko s'exiler na bamboka ono stovani vandi ovani États-Unis ovani na Londres ovani na Finlande to na France nyonso yo zali ko sala libanda mboka na yo zali ko profiter na moté. Mais un jour ça peut arriver ba esi bino ba indo nyonso bozo na bamboka na bino yo mutu tonganda kuna poto yo mutu somanda kuna poto ozonga na ndako na ndenge. Pour ba moto ba ozo miso te même à tous na sortie français ba ozo te kata que un français qui rentre en Afrique, mais ba ozo kata un africain qui rentre chez lui en Afrique. Parce que ceux qui français en Afrique ba c'est un français qui rentre chez lui en France. Mais yo en tant que noir, même aux nationalités françaises ba ozo que non, c'est un noir qui rentre en Afrique. Donc na mukio tozali kozwa esengeli na biso toyeba bongo ko investir na mona bamboka na biso, ko bomba ya mona bamboka na biso. Kotonga peut-être à l'école, kosalisa babilanga, kotonga peut-être ba dispensaire to pe ba orphelinat ko sunga bano bazo ko zanga moi esika ko kende école to ko za traitement. Parce que investissement so de bien investissement et ça peut kaka te kotonga ba flat, mais ali kotonga ba oyo ekoki ko protéger le poso na biso. Parce que l'autre zone en Afrique to mona. J'espère que mingi bo la biso bo kende Afrique bo mona ka. Bon hôpital par exemple na Congo ils ont hôpital chinois mais biso nyonso toyebi na mokili tozali lelo trafic ya organe ils na niveau nini toyebi trafic ya organe ezali lelo les meilleurs trafic ozo ko pesa bénéfice ebele siko tozui banzoto na biso tozokende ko se donner facilement gratuitement na bato oyo toyebani atate bayeka na batongi établissement na bango pour apporter bango ba bénéfice. Donc pour battre organe na yo, tout pour battre que t'es numéro en tout na yo, et que côté bango no kumote. Ba osala mo facilement parce que yo na bango déjà, boza mutu mokote, boza koko mokote, boza nzambe mokote, boza pen objectif ya vie mokote. Alors bino bandeko bozui makoki to pe lisungi ya ko investir en Afrique, botongo mo ba hôpitaux, oyo bandeko na biso moko ba ko osala et permettre biso to maintenir peuple na biso to ben race na biso na vie pe na survie. Na place ya okende komi kabambika na hôpital au bachino bazo tongela biso na Afrique tozo mona ngo biso moko même banzela na bango bazo tongela zo melate bongo boni médecine na bango e ozala ndenge ni
matondo bande kubalandi bouti ndenge papa lumbala uti ko na jeunesse atalisi biso nini esengeli na biso to sala po lobi to zala utile na société mais to kosenga na papa lumbala atalisa biso lisusu nini ko esengeli te to sala po lobi to zala bomba retardement. Merci mingi na mutuna na bino na ko pesa ya moko na mutuna wana biso ba noir nyonso oyo to kozwa chance ya kolanda video oyo to tika kozala ba continuateur ya musala oyo esclavagiste ou soit colonisateur ayaki ko implanter na Afrique. Très bien. Mundele tango ayaki na Afrique ayaki bongo ko séparer biso. Ko séparer biso ataki bongo ba frontière. Mais lelo biso nyonso tozali ko remarquer yango biso moko ba noir to komi ko maintenir ba frontière wana ko leka même ye moko mundele mutataki yango. Soko ke na mboka loba Gabon au mona ndenge ba peuple juste kako bazanzinga nzinga ya pays Gabon ndenge baza traité comme étant étranger na Gabon. Soko ye na mboka loba Angola au mona kaka ba ndeko ya ba ngolais o bazali nzinga nzinga ya Angola ndenge bazali ko bengama ba étranger na kati ya mboka Angola. Soki po ye na kati ya Congo Kinshasa okomona ke kaka bandeko oyo bazali nzinga nzinga ya bamboka na biso ya bikolo na biso tant bakoti na kati ya Congo Kinshasa bakomi ba étranger. Pourquoi? Parce que bazali ba congolais te. Nyonso wana pona nini? Pona conférence de Berlin et Kabola ki biso ba indo. Mundela tsaki ba borne na ye pona ko séparer biso parce qu'il y a partie à séparation et ko permettre y à régner puis automatiquement et ko affaiblir biso ba indo parce que de comme déjà séparé. Donc essayer na biso to yeba azo lancer message au kaka na jeunesse mais même na ba konza mboko na biso ba chance ya kolanda message oyo to tika ozala ba continuateur ya œuvre ya esclavagiste ou ya colonisateur parce que ba frontière wana oyo biso tozali ko maintenir jamais ezali ba frontière oyo ezali na avantage na biso ba noir parce que les faits ya okabola ndeko parce que si ba kaboli ba belé wana ba kaboli ba bikolo te ba kaboli ba famille te ezana ba famille mususu ezali ke non mboka na bango ezali na territoire o bango ba kabola sikotant ba kaboli ba famille wana ba communauté famille côté mususu baza famille mo ba famille mususu ba ngolais famille mususu ba congolais et créer des ordres na kati ya mabota na biso. Donc conseil au nga na opesa esengeli na biso te tozala ba continuateur ya œuvre esclavagiste, c'est-à-dire quoi biso esengeli na biso neleko oyo tokoka bongo kosala effort ya koloba bongo ba lokota na biso ya mboka bino bato bozwi ba chance ya kobota bana na kati ya babikolo babele oyo tozali oboti mwana wana esika ozali yekolisa ye munoko ya mboka na yo betela ye histoire ya bakoko na yo lakisa ye peke yo na mabele oyo oboti ye ozali étranger quel que soit ba fortune oyo ozali na yango quel que soit nyonso bokoki kozwa awa ozali kaka be étranger bolakisa bana na bino histoire na biso pe bongo na sengi na ba dirigeant bazali ko kamba biso na mboka to tika bongo kozala ba continuateur ya œuvre esclavagiste parce que yango ndezali ko affaiblir Afrique yango ndezali ko affaiblir jeunesse africain yango ezo sala ke mwana botemi na Afrique mais espoir na ye ezali un jour abo bongo kokende libanda ako kokende bongo na France ako kokende bongo na Canada ako kokende bongo na Angleterre po akende kokuta bomengo oyo ye azana mwana mboka na été. Or que muto akobota par exemple na mboka lokola na mboka Angola ako se retrouver na Angola te mais facilement ako se retrouver na Congo Kinshasa avant ba no envisager kokende na Canada parce que Congo Kinshasa ezaka mboka na ye mais lelo ndeko wana eza encore beaucoup plus difficile pour le Angola ko ta Kinshasa que tant sous pour le Angola que mboka lokola Portugal. C'est difficile na mutam so azana Kinshasa bien mutazana Brazzaville pour Kinshasa tam suppose visa pour à quelque part France et ça facile pour naï. Pourquoi mundele ta mataki ba borne wana yebeke ba borne wana éco fragiliser l'homme africain. Yebeke ba borne wana éco buka biso ba force au dozala ki nango na ba royaume na biso topé na kibobiso kiboyindo na biso. Donc conseil na opesa jeune africain singé na biso to longwa na distraction. Totika distraction, totika via milangwa totika via masanga totika ba via bilamba ezali comme mission na distraction ezali avenir ya Afrique te
yango te nde Afrique ezali kozela mpona biso lobi. Afrique lobi ezali na besoin ya baidée, ezali na besoin ya bato bazali réfléchir, ezali na besoin ya bato bakopousa makanisi na bango au-delà ya baraisonnement ya bato, ezali na bato balingi Afrique, ezali na besoin ya bato balingi Afrique, bato bazali na besoin ya développement ya Afrique, bato wana ndi Afrique azali na bango besoin. Mais yo moto lingi elamba osombi pantalon na poto pantalon wana ekoapporter na mo implicité mpona Afrique. Osombi par exemple tokoba mutuka ne kosunga na transport ekosalisa bandeko bepo wa se déplacer, mais to yekola ko investir na bamboka na biso po ya monde ezali pa tukuta ya monde source ya motolo na biso, ya monde origine na biso, to boti bana na bamboko to lakisa bango histoire na biso, to lakisa bango bele na biso, conseil na ko pesa na bandeko ba ko la émission ya wana. Matondo rapidement pesa pe numéro na contact so ba na besoin contacter bino par rapport à peut-être information sous et puis voilà, pesa biso numéro de téléphone. Numéro na ngai ya téléphone ezali 06 05 70 20 et 13. 06 05 70 20 et 13. Matondo bandeko balandi tokomi na suka ya manaka na biso boyoki ndenge papa na biso auti kotalisa biso matali la jeunesse, auti kolakisa biso ndenge nini jeunesse esengeli azala po lobi azala bombe ya retardement te. Donc auti kopesa numéro na ya contact so boza na besoin ya ba conseil, boza na besoin makanisi belebele bo contacter le numéro na ye azali opérationnel. Tokomi na suka ya manaka na biso, en tout cas tokozanga te ko remercier bandeko oyo babongisaki esika oyo na bandeko o baza na sima ya caméra. Matondo mingi na mama na biso Nengwa Tuyu Alliance la Sorcière qui mta simba ki caméra, et toza na ngambi ya régie kuna toza na Nengala 9 lumière na Nema pa fils du soleil bamone mutu basala ki ke émission oyo eleka na kimia. Matondo bandeko balandi botika na kimia, tomona ni bomo na émission ezali koya Matondo. Toleliye, toleliye,